Nabino Basso, Balandi, Yangai Wabino, Guy Laurent Lobela, analyste spirituel. Tokutani Nabino Lissou, une fois de plus, dans la émission, tout ça, la cabine des analyses spirituelles. Dengue Tokulo Bakatango Nyoso, analyse spirituelle, tout ça, la yango na sentimate, analyse spirituelle, tout ça, la yango pe, na plaisanterie, tout ça, la yango pe, c'est pe, ça, mouki, mokilité, mais. Tout ça, la Kayamo Pete, Nzambe a sepe la Pete, Nzambe soki a sepe li, Oyo Nzambe a bongise la ki yonangayi, Nde toko zwa yango. Kasi toki to sali yango na lolenge ya bonzoto, soki to sali yango na lolenge ya sentima, Nde ekope sabiso mikakatano na liboso. Yango to sepe la ka mingi, to sala ba analize spirituelle, Na bonzambe kati na yango Pete, E sepe li sa Nzambe, Oyo Nzambe a bongise la ki biso, Toko kako zwa yango. Lelo tokutani na bino lisusu ndenge tokolobaka na kati ya plateau na biso ya les analyses spirituelles to sala ka ba analyse spirituelle entre temps to yambaka pe ba invité oyo ba lekaka na tableau na biso pona ko pesa sagesse to bwanya epa ya bayike bana mboka baye bazali na posa ya koyeba mai bazali koleka na mokili na biso d'une manière spirituelle nini oyo nzambe azali kobongisa pona mboka na biso pona continent na biso pe pona mokili mobimba ndeko na biso akoleka katango nyonso awa je crois que bino boyebiye biso pe toyebiye mais ako se présenter pona bayenano batala yete pona bayenano balanda yete bakoka koyoka yeba yeba pe soki azali nani tokosola na ye na malembe nyonso eloko tokosenga na bino bolanda biso na bokebi nyonso parce que makambo oyo tolobaka awa mingi bazwaka yango à la légère mais baye bazali kolanda biso très sévèrement baza ko tirer ba leçon ebélé na maye tolobaka awa na plateau na biso ya les analyses spirituelles tout ça kozwa ba appel na bino ba nyonso balandaka les analyses spirituelles tout ça kozwa ba appel na bino tolobi merci pour continuer pour partager ma émission oyo pour continuer pour talisa batou maye oyo biso tolobaka pour être bango pe baye ba ko profiter pour tirer ba leçon to ba sagesse na kati na ba émission na biso ya les analyses spirituelles avant to leka et pas il y a invité na biso to complet tout d'abord na ba internaute na biso été ba émission ya les analyses spirituelles au monde yango toujours na kati ya YouTube soki obeti Africa 21 TV de ezali esika nini to tia ka ba réflexion spirituelle na biso ezali esika nini oyo to yambela ka bino pe ba ebazali na sagesse oyo komema biso na mokili ya sika ba ebazali na bwanya pe mayele oyo mokili na biso to mboka na biso ya Congo ezali na yango posa ba émission na bango tutia ka yango tango nyoso na Africa 21 TV na YouTube de sika oyo tokabwaka sagesse na biso oyo nyoso azali na posa ya ko contacter biso bo komela biso toujours na kati ya YouTube na biso to na se ya ba écran na biso ba email na biso ezali toujours wana na ba appel na biso ezali toujours wana pwete bo pesa biso ba conseil oyo esengeli pwete musala oyo tozali kosala toluka ndenge nini tokoki kobongisa yango esika mbeba ezali esika mabe ezali tozali toujours prêt pona koyamba ba critique na bino koyamba pe ba conseil na bino par-ci par-là ndenge bobengaka biso déjà coup de chapeau na ba nyonso ba kobengaka biso tango nyonso toleki mbala moko na invité na biso tokotuna ye kombo na ye très rapidement après toko évoluer na ba question oyo to bongiseli ye mbote koko ya ingeta biso wana nembumba vala kasi yambo to pesa kombo cri de guerre et kosanga kate parce que lelo eza pena nongo lobi eza ba analyse moto kosana ya tout droit au but alors poto koma na esika wana tokoloba kaka ete fumuki mbangu yalaka yala Fumukimbangu yala kayala munza ya mbimba matondo mingi fumukimbangu yala kayala tokati binote ndenge tokolobaka tango nyonso oyo ezali cri de guerre ya bandeko na biso ba koko nembumba vala to bandeko na biso ya mouvement prophétique oyo balobi BBMK ndenge balobaki
Et fumukimbangu yala kia yala. Munza yamvimba. Munza yamvimba, ezali cri de guerre na bango, ezali pe cri de libération na bango. Tozongi si malobe pa na yo continue. Ya ingeta donc ndengo suluko lobe ezali pe na bongo kolongola te ko bakisa te ezali cri de guerre, ezali pe cri de libération et bokomona yango kana mingi te ekokokisama. Donc biswana nembumba vala tobotami na tata Lando Mabiala pe na mama Masanga vala. Donc nazali moko ya représentant ya Afilika ya BBMK lisanga oyo ko libere mboka ya Congo matondo mingi. Matondo mingi moko ya lisanga BBMK oyo eye ko libere mboka ya Congo to bengi yango mouvement prophétique ya bana ya bilaka ndenge kozalaka cycle donc to ko évoluer na bino malembe malembe parce que ba téléspectateurs bazolanda biso mingi bazo benga biso mingi bazolanda ba émission mingi baza pe ko pesa biso mwa batoli par rapport ya ba émission oyo tozali ko sala nayo la fois passée to sala ki nayo émission wana oui etalemaki tisiko oyo bato bazo benga biso balobi to continuer ko sala ba émission oyo ezali très important avant to kota na mituna na biso nini okoki koloba epai ya bae bazali kobenga biso mpona koencourager biso par rapport ya musala oyo tozali kosala. Oui, bae wana na koyebisa bango longoni ya mingi parce que bazali éveillé. Moni peuple congolais a sarandira lala mwa pongi mouke. Donc batu nyonso bazo benga biso ezali kobola bazali déjà éveillé. Bazali très éveillé parce que bazali kolanda makambo ezali kobima. Parce que congolais mingi azalaka distrait ya lingaka komelaka masanga. Babar, makambe bele bele basi, mais ba o basa o mi pesa tango, ba landa kabiso, basa ki piko beneficie na makambe bele, yango moni foka kaba encourager parce que ezali likambo oyo, ezali pona mboka, parce que mboka eza kolala pongi, mboka eza ko bela, mboka eza ko kufa. Alors, biso to ye na solution, oye ko sala ete mboka, etelema mboka eke de liboso, na kombo kaka se moko ya tata Kimbangu. Matondo mingi, tozali ko evolue na yo malembe malembe, ba la telespectateur, baza kolanda biso na boke binyo so parce que to solola na bino mwa kala depuis to sala ki émission ya suka oyo olobela ki position ya ntinu tuzolana azala ki na na Kinshasa betala biso na mokuse position to état ya santé ya mouvement prophétique o babengi yango BBMK ezali ko évoluer boni ingeta lolenge to yesa rapino tango na tango te BBMK Ezo kotambola penza malamu. Bit nango lolenge sito solonaki ete eye kaka ko libere mboka ya Congo. Do soki mboka ya Congo eza ko frene na utile lo oyo c'est parce que BBMK azali ko bongisa makambo na ye. E soki makambo ya BBMK esili ye ba ete mboka ya Congo pe ekozala libere. Do naza ko chama ina mnoko te nazali responsable ya makambo nazali ko loba. Donc libération ya Congo ezali na maboko ya BBMK. Do oyo nyoso tu ako comprendre te abenga yo atuna mituna to asa dere kaka akota asa dere a comprendre nengi makambo za kotambola sur terre inge BBMK eye pona ko libere mboka ya Congo ingeta mais eza un peu complexe parce que na kati ya Congo na biso tozali na ba mouvement ebele ba parti politique ebele oyo ba liti na yango to ba lit na yango to ba koma na yango ezali toujours pour la libération et soko tali ba parti politique wana na ba mouvement wana nyoso ba lobela kaka libération et puis libération oyo ezali ko loba comment okoki ko libérer mboka na biso boza na mindu kite boza na arme te na eloko nini oyo libération wana ekouta na nzela nini meka ko expliquer ba cher internet ba baza ko landa biso ba yeba parce que biso to yebi ke Mouze Kabila yaki ko libere biso na Mundouki. Lelo pe ba election me peuple azo lela kaka. Siko libération oya bino. Eko za ananzela nini paske boza na Mundouki te. Engeta. Mouni ba problem ozo ko loba wana. Ba libération ya Mundouki tout ça. Ba parti politique. Ben yon mouto lobi ki eh. BBM ka yon ko libere mboka. Engeta. Siko pesa biso forme ya libération wana paske. Toza ko comprendre te libération wana eko ya na nzela nini meka ko expliquer mboka ya Congo ndenge tolobaki ezali mboka ya Nzambe ba parti politique wana ezali ba parti moko charnel oyo eza ko concorder te na histoire ya mboka oko histoire ya mboka il faut ko yeba yango makambo utu wapi ndenge ni tokomi boyi esika ni tozo ko kende
il faut battre pas comprendre ma cambouana. A gérer mboka ya Congo, il faut ozala na molimo ya tata Kimbangu. Parce que le problème ya Congo, c'est un problème spirituel. Donc, si tu résoudre ma cambouana, c'est une spiritualité, physiquement, tu as longa tate. Et là, on a fait un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a primordial. Ce qui résout des problèmes de spiritualité, alors physique, il y a un problème. À venir, il y a un problème. Alors, le parti politique, il y a un problème. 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 Et écoutez la Rossim Batate. Ce qui est une histoire de la Ok, histoire de la Nous avons dit que le Congo est un peu de la Zambie. Alors, ce qui est une histoire de la Zambie, c'est le Congo. Attends, le président de la République, attends, le ministre, attends, ce qui est une histoire de la vraie histoire de la Zambie, c'est libérer le Congo. Alors, BBMK, et où tu es pas un an. Voilà. Et si kapena tozali ya wana BBMK ezali likanisi ya ye moko mokolo Congo oyo tobengi le grand esprit Congo c'est tata Kimbangu yenda muta kitisi likanisi wana na oyo babengi ntinu Congo na minute wazali kaka moko tata tuzola ntinu Congo na minute wazali kaka moko tata tuzola na e likanisi ya BBMK Et wuti et pas ya yeme ito yemoko oyo kokone mumba vala alobi grand esprit Congo oba bengye na kombo ya Kimbangu ulobi eloko moko fumu Kimbangu ulobi eloko moko oyo to meki ko pointer yango problème ya Congo ezali problème spirituel meka ko expliquer Problème ya Congo ezali problème spirituel na ndenge nini ba election esalemi ezalaki spiritualité ba bazokufa na est ezali spiritualité et président Félix Tshisekedi a gagné ezali spiritualité et maemaza ko leka na Congo meka un peu ko landela yango ndenge nini ekoki kokoma spirituel ou bien ndenge nini ba Bato bakoki koyeba ke likambo ezali spirituel et puis likambo ezali charnel. Et puis pona tozwela yango solution. Lokola lobi problème ya Congo ezali problème spirituel. Il faut peuple ça la nini na sens ya spiritualité pour être même la biso solution parce que liboso bato bandai ko kanisa neti problème ya Congo ezala ki Kabila. Mais ce que tu as dit, l'élection est salée, Kabila paie à Longwe. Mais c'est comme si le problème est dans la facilité. Alors, mais quand pour Manuela Yango, parce que tant que le problème est à Congo, les alliés spirituels et interpellés, mais quand pour Manuela Yango, n'est-ce pas problème est à Congo, les alliés spirituels. Et puis, peuple, il faut ça, n'est-ce pas un problème spirituel, pour être quoi que ce soit. Peuple, allons on a des difficultés à Bitumba, allons on a des difficultés à problèmes et oyo, ils allaient retourner sa vie. Ingeta, ils allaient pendant mon tournoi moko, y a malamu, mpe y a essengo na kansi, et c'est pas ici, ba y banso, ba koyo kabiso. Omoni, nzoto oyo mona ka oyo, corps physique, et tant moussa maka toujours na molimo. Soko moni le lombo ka ya Congo, et ils allaient kotambo na te, bo yuko changer ta 10 000 présidents. Atape Tshisekedi na longo tu sus mosusu. Soki ako comprendre malade ya mboka te ako longa kate. Atapa pese ba moyen yo sotu eko simba kate parce que makambo esi e kangama. Esika to uta nde esika makambo ebeba. Tika to limbola. Mboka ebeba wapi? 1491. To bandela wana. 1491. Tala esika mama na likambo ezali. Nine le kaka na 1491. Imposteur to yambaka bapaya. Parce que avant na bandeko biso to salaka bien nde na yebisaka yo to bandako kufa te. Rozinga nkufu. Avant ye ezaki na barene belé. Babandeko tambwisa royaume Congo. Babandeko kufa te. A osala même des siècles na pouvoir azane wana 3 siècles na pouvoir azane wana ba osala même ba 6 siècles 8 siècles ba kufa kate
soki alembi na ye albi abonga lelo na lembi nanga abaruki na sima ndako akenai bino tambo oyaka bo bongi ka bilamba a ko comprendre ka akenai kolele za lakite mpase za lakite minyo ko mika e za lakite 1491 mpase koti na Europe oyo yo ka besi mputu biso basi besi mputu ba tata na biso ba expliquer biso te besi mputu signifie les pauvres bato bazangi eloko meme ya kolia mpasi na mpasi besi mputu somona ba mindele wa ba pauvres kukiele a expliquer ngo très bien besi mputu elingelo bakaka ba pauvres bazanga meme eloko ba yemba muta mpasi koti pa na bango ba yemba ngo chance sourire ba yokuta na royaume Congo royaume moko bien construit bien bâti. Oh non, bilamba uta soki wana za kukuta biso nyoso tu ezalaka parce que ezalaki royaume ya Nzambe. Tangu kaka to yambaki bapaya, tangu kaka bapesi le roi Nzinga Nkufu baptême tokoti si bonzambe ya bapaya, tokoti si Jean-Jacques Charles babengi Diego Kao le dieu des chiens do biso ba chien yembe Nzambe na biso Diego Kao, c'est-à-dire le dieu des chiens. Biso ba chien, yende Nzambe. Tant on croit to koti siye. Ayena ba mindele ba missionnaire, ba pesi roi Nzinga Nkufu baptême. Tala esika mboka ebebaki. Tala esika libabe eyaki. Roi Nzinga Nkufu azui Jean-Jacques Charles ba bengi Diego Kao amemie na kinlongo oyo ya biso. Po akino kozwa Pierre angulaire, livre sacré, précepte royal. Na kati ya sanctuaire oya biso ba yindo. Tango kaka le roi Nzinga Nkufu a koti si Diego Kao na kati kuna kilongo ni bungaka. Ndako wana moni ndako wana Nzamba tonga na maboko na yemoko, ndako wana elimwaka na biloko nyoso tonga elimwaka. Nde esika wana bande kompasi ekote na biso tilelo oyo. Do makabu ya 1491 tine lo oyo souffrance wana eza ko continuer to réparer ya monamte s'il vous plaît ya woni nzambe na bomna na mawana ye aza ko tine le biso ba prophète ndenge na ndenge a tine le biso le grand sauveur de l'humanité tata kimbangu kasi bato bazo pese kaka mu Congo mayo ya sakola réaction na moti siko bandeko écoute na mi oyo 1491 na réaction ya tata kimbangu tine le oyo tozo ko landela kaka te tala souffrance sur souffrance. Il y a un peu pour changer 10 000 présidents, ceux qui sont en 1491, ceux qui sont en 1921, et loco et qu'on marchait et qu'on zalate. Donc même quand on a vu Fatou Béton, ah boye Kabila, ah boye boye, et loco et zalite, et loco et libungulu tulu. D'où BBMK. Matondo mingi ceux qui sont en 1491, et loco et zalite. Et loco et zalite. Donc, le processus nyoso oyo, le président Nabiso, le président Sorta, le salaki, le processus ya ba élection nyoso oyo, le konzi Nabiso, le salaki, et nyoso oyo, et son excellence, mon konzi Mboka, Félix Tshisekedi, azali ko sala, et ça vraiment, bozalingi boye bisa peuple congolais qui nyoso wana eza ma solution te oyo ekopesa na mboka eko mema na mboka na biso bibi mpasi ya lumwe nene kalunze iko nganani waluku dede tala wa muza ntoto wa usuka zene suka ngunza kalunze iko president Tshisekedi tango ya komi na pouvoir ye a preferaki na ye konservir Loretta Mertura hein Loretta Merturas a préféré n'aille qu'au servir hier. Mais Mbunza a tika liko prononcé à ta mokolo mokote na kati na discours naye. Mbunza kalonze iko. Tala lelo mayele ya mokili esuki. Mayele ya mokili esuki parce que toyebi Mbunza te. Toyebi tata kimbango te. Omoni problème. Donc soki bolingi bo réussir na mboka ya Congo tozonga na 1491, tozonga na 1921. Wana de boko réussir. Mais soki bazo koka kozonga nesika wana te bazo nga bakende kaka liboso o to sala boyo o banzela o boye ekobuka na kaka peuple bana kolela lela kaka bana kobenga na baonga kana pouvoir do eloko moko ekosimba ekozala te soki to yebi ngunza te matondo eloko moko ekosimba te soki to yebi ngunza te ngunza nde balobi tata Simon Kimbangu
bango ba kubenga kaye mfumu simo kimbango. E koko nembumba vala lobi. Soki to zongi na 1921 te. Soki to zongi na 1491 te. Ata to tongi. Ata to sali nenge nini. Eko zala pamba. Wane zali malobe uti epai na ye. Tumeki ko sala entre parenthèses. Na motuna na biso yena. Tokei na deuxième question na biso. Position yantinu tuzolana. La fois passée tout ça qui émission olobaki il faut ça la ba conférence, il faut appeler ça ba compte rendu, il faut ba yambaye na gouvernement pour le moment zali na na Congo position yantinu tuzolana izali ndenge nini. Pambate batu oyo ba kolanda na biso balobaki kintinu na ye ki roi na ye akosale la yango na Congo ou bien akokende kosale la yango na Belgique. Position na ye pour le moment ezali ndenge nini. Inge ta mfumu lelo lele raye penda ko to chapena mai na munoko te do lelo pena ye ko luba penda kalala oyo ka penda kalala kalala ya kisini ah polele do to ko luba penda polele penda lelo do pesa biso ta to lo ba polele po ko tuna ba question ebele parce que fo ba to ba yeba. Mais pour ça, poto fo hein to tete apena linyoko to longa musisa koko ne mbumba vala batu bazola nda yo meka ko expliquer batu inge tatango zolo ba ntinu tuzola na ntinu azali nani ntinu azali un de Dieu ntinu Congo donc un oyo nzambe ya tindi nzambe ya pesi nzambe ya uende mwana na ye mpita ya kolongola mboka ya Congo na pasi ya mwenengilo ba ite ntinu Congo doza mutu moko ya kosakana na ite. Pourquoi na kopesa bino exemple na mboka ya Congo lelo to ba ite 80% baza ba chrétien e ba mwenengilo suto na batanga ba bible parce que biso tatangi mbanga lo ite botanga ba bible pona kokanga lokuta parce que moyi bifo kokanga ya likambo oyo ye ayibi na se wana lo biete vous aurez votre propre livre sacré. Le théo comme on a dit la Bible faut autant encore faut autant kanga lokuta mais to tchela opende likamingi te parce que moyibi faut ko kangela likambo ya yibi ayibi makambo ya batu faut ko kangela eloko ya yibi mais le roi si ba tchaka ngo poison c'est à dire bébé mais a lobi te na se wana bete boko sala na buku na bino moko sacré oyo ko sana makambo ya Congo pe ya loposo moyindo ça c'est tata kimbangu les grands esprits Congo. Alors na Bible oyo Batunyoso bazali kotanga kat na mokimo c'est le livre ezali et Bible oyo batunyoso to bakotanga kat na mokimo. Mais tango Yesu asa kozwa baptême ni na wekitaki Colombe. Hein? Tango Yesu asa ki baptême Colombe ne mute kitaka. Eza ko yebisa ye balobi na kat na Colombe wana esprit voix et lobby. Celui-ci est mon fils bien-aimé en qui j'ai mis toute ma confiance. Tant que Colombo ne s'est pas quitté. Voilà, tant que Bazar vous baptisez Colombo. Tant que Bazar vous baptisez Colombo. Voyez, yo kanite. Oyo, azali moi nananga. Elika nanga nyo so tout. Na koti sa mou epay na ye. Na pesi ye yango. Bo yoka ye. Bo tosa ye. Nyo so yako sala. Nyo so yako loba. Bo s'incline. Tata Tuzolana. Le 6 octobre. Le 5 octobre, en Belgique, a eu comme un aboutou. Le 6 wana, ba roi, ba koloma bele, ba chef coutumier. Yamboku toya, bazako lota bombando toke, Moïse nabino, azakoya. Mais Moïse n'a dit qu'à monin. Bangkoko bazako tali sa ba chef coutumier. Que Moïse nabino azakoya. Yenem toya ko sikola mboka ya Congo. Aye pe boye, ba koti na moutouka bazako kende, elembo ya Colombe. Et kiti na kati na moutouka. Qui a gagné la na élément ya Colombe ba chef coutumier ba bi mais oyo sous na me ka ko expliquer na boke binyoso élément ya Colombe c'est-à-dire quoi mais na yebisi wa wat
na bande mon ebandeli yeso tangu bakia ko chena kat na mai Jean Baptiste ape sa ye baptême ni ne moi kitaki colombe colombe ngo elobi balobi vwa moko eyoka na likolo ke oyo azali mwana na ngai ya motema confiance na ngani yoso tu na pesa ngo epai na ye boyoka ye bo landa pe bo salela tata tuzola na tangu ya ni atima bele ya Congo mpote ba oindre yen tinu Congo ele mbona ya Colombe sali nini ekiti ekita ki wapi ah ekiti eza kolanda ye eloko yo nanu salamati na mboka ya Congo wane zali signe liboso deuxième signe mboka ya Congo depuis za indengwa na ba chef kutime ba sangana na mute mpote ba oindre mutu e salamati na mute wane zali deuxième signe troisième signe le sosu ba ke na nkamba sommet en kamba même Colombe et l'anglais sont soutenus en kamba. Kuna yoka maloba ya tata kiangani. Chapeau oyo to latisio. Oyo bankumu ba latisio nga pe na zui yango. Na lobby. A latisio yango lisusu. A lobby maloba nini. Bénédiction ande wana bandeko nga nana yoka yango te. Depuis nazali nembu mbavala. Bénédiction ande wana nanu na yoka yango te. Bénédiction on a ah et nani muta sala ki bénédiction bénédiction muta zo pesa bénédiction c'est tata kiangani devant les chefs coutumiers a telem sinti muta solo na wana azui chapeau wana o ba chef coutumier balatsaki a longolo yango a lobby azongi si chapeau a lobby chapeau oyo moto moko te ya mokili a ko longola yo yango telema sala musala na Bandeko, benediction ande wana, nanu na yoka yangote. E mutu zoko luba benediction na bandeko azali, nani. Po aloba makambo yande wana. Fo peple kongole, haba na kusala ba analiza. Yo kusala ba analiza. Nde yangu na yele loto lubiete, to tete penda li nyoko, to longo la musisa. Do lika wana se tro serie. Colombe zali, kuna susu tata a confirme maloba. Abi mokote kat na mokili oyu. Tala mokili nenge zali. Tala ba méchant, tala ba djeya, tala ba puissance à mokili oyo. Tala kindo ki soko rene, tala magie. Mais tata, kimbango kianga na sako zwa, maloba, bénédiction. Alobi ete mokote kati na mokili oyo. Ako longola yo ekoti oyo, telema sala musala na yo. E si li wana, notama telemiseka ane wana bala moko somme ya Nije, ya Niamey. Oko magaya komi na aéroport elombo ya Colombe kiti lisusu. Oh. Donc na misu ya ba africain nous partez zaki sommet moko ya ba africain ba chef coutumier ba chef politique ba zalaki wana. Ba telika muto zo na Colombe mais muto wana zali nani? Albi azali ntinu Congo. Albi hein? Et ça rendez boy. C'est la première fois mokili ba mona ba signe wana. Celui-ci est mon fils bien-aimé en qui j'ai mis toute ma confiance. To solo la na malembe koko ndembumba vala makambozali ko solo la masolo zali ko beta ezali très très important nengo utsolo ba biso to ba analyste spirituel et bilia na biso ya mikolo na mikolo ezalaka la spiritualité. Alors biloko oyo lobi ya ba Colombe ba nini pona biso ba eto sala ba analyse spirituel eza ko signifier makambo ebele ya minene. Alors tout ça na posa po topé sa éclaircissement et pas ya baye bazali ko la na biso ba meka pe ko comprendre biso pe to meka ko saisir eloko oyo olingi ko loba Colombe oyo e bandaki ko bima ezalaki Colombe eza ko leka soit na likolo ezalaki Colombe e yaki ko telema tinu tuzola na nzoto ezalaki Colombe e telema ki na ngo quelque part bino bokalisi ka keno Colombe wana aye kolanda ntinu tuzolana ou bien ezalaki Colombe ya ndenge nini mekana nuko explique et puis ndenge nini bino boyebi ete Colombe wana ezali kolanda ntinu tuzolana parce que ndenge ezalaka nango tokoki kofanda awa soki tozala libanda omona pe Colombe eleki nango na likolo eke nango soki wapi mais oyo yoza kolobake
Colombe, Isaku Landatino Tuzolana, Colombe, Yango, Isalia, Nengenini, Costanini, Oye, a remarqué que y a un Colombe, Oyo, Isali tout autour, Nanga, Isali Golananga. Mais quand il fait au niveau là, pote, bah, téléspectateur, bah, bisotto, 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 voilà, mais tout le monde est en train de faire. Mais bah, parce que je vais détailler que Colombe est qui côté de ma nalipé. Je ne sais pas ce que ça a été. Ah, voilà, je ne sais pas. Moi, je suis quoi? Je vais faire tout le monde passer. Je vais chauffer un peu. Sortez mes tout le monde. Est-ce que ça a été? Tout le monde est en train de faire. Mais oh yo yo, et ça m'a dit que je vais vivre. Tout le monde est en train de vivre. Mais si je suis en train de faire une photo. Et ma photo est en train de faire une photo. Je vais faire. Problème est que je continue tout cela pour topper sa précision précise. Parce que vous avez plateau moko et de ça, analyse pour te battre, pour te battre, pour te réponse pour te exacte. Tout cas, si vous avez une précision, il n'y a pas de précision. Vous avez une précision, vous avez plateau tout ça, vous analyse. Une analyse et vous avez une analyse et la politique. Te. Ezali banalise moko charnel te, mais ce sont les analyses spirituelles. Et makambu oyo tolobaka awa ba résultat nango ezali ma maison le kalelo te ta musubu komona nango les jours à venir. Et toujours préciser pe bino déjà que tozali na ba confirmation ya ba analyse oyo to salaka bande ko bazo benga biso baza ko encourager biso to sala musala na biso parce que ezobota déjà ba mbuma nango. Et belé oyo bango déjà basi ba remarqué tozongi selio maloba koko nembo ba ingeta donc le loto ba ki penza toyo ko loba polele do soko moni biso isika moto boite tourna le soso problème ya Colombe na natali sa ba oyo nyoso baza ko landa biso l'exactitude parce que e bandi le loté likambona e ya ipanaye na kati na office na ye ayo ko mona Colombe a bengana Colombe aza ko bengana za ko bengana Colombe za ko kenete wana nani aza ko tata tuzonana ok oyo le lo kominti parce que le lo a komi na grade na ye il faut to sayam parce que ça elembo e route pa tout droit pa emoko le grand esprit Congo na kat na office ne kuna na Belgique a moni Colombe Colombe oyo e sali 7 jours Colombe a yakate a melakate mais azali kaka na kat na office na ye. A meki ko benga na ona bandenge nyoso tout Colombe kenda kate. Wana na Belgique ou wana na Belgique. Okay. A meki na bi. Oh, ezaka ba Colombe yo utaka libanda e parfois ye kote na ona kata ndako. Mais a meki ko benga na ona bandenge nyoso tout Colombe zo ko kendete. A meki ko bousculer ye boye. Ye ba kayebo continue tsona zali maître 3e dan na box pe na karaté. A meki ko bousculer pigeon boye ou que pigeon boye ici Colombe wana et quoi ici maître ceinture noire 3e dan et quoi ici na se oh on se retrouve dans la série oh Colombe et que quoi ça ngai maître hein il y a 3e sur 4e dan na se Colombe tant que Colombe n'est pas allé fi moi ndeke moko boye mais et qui quoi ça ka fumba ya tata attendi boye ce n'est pas possible ala mukobeta na boye Colombe c'est bongwani et comme hier mai les grands esprits Congo tata kimba. Donc, on dit que Colombe wana et bon wani et comme tata kimba. Tata kimba ko bina za rapé Colombe. To tata kimba ko za la kaka aigle té parce que wana za les monnaie aigle mais alobi na za rapé Colombe. Donc, et la qui se polélé que mutu wana aza mutu moko ya ko sakana na ité. Donc, na za ko tel sabino avec l'exactitude makambo yango ndenge yango ezaleli. Ba keti kuna na Niger. Mais ni nangwe salaki na Niger ba yambaye lokola mokonzi. Ni nangwe salaki na Niger ba yambaye lokola un grand roi. Kasi si ni wana ya Colombe. Na esika balali sakaye balabite oyo aza mokonzi monene. Tika toyo kaye. Etango ba yoka kaye na kati ya conférence. Batu nyonso tu ba beta maboko balabite oyo azali ange nzambe atindeli biso toyo kaye. Azali na signe la paix dans le monde est dans la paix. Doaza mutu moko soki to yambiye mayo ya ye nango afilika mobimba ekobika
Si vous êtes en Congo, vous allez vous battre, vous allez vous comprendre. Vous allez vous battre, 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 vous allez vous